Bonjour, na babone na la. Bonjour. Na nina lobe, nina loba. Na zana problem ya mtuke ana TikTok. Siko, su na chief do na na TikTok. Siko, ba misusondo ki. Omo na lo babo, omo mte lo babo eti. Siko, mfambe, apesaka muto, ebe inspiration, unza bapesaka. Sikoyo nga la ebente nzamba kosala nga bo yomote okoye bapenza makosala bo na makasi ya nzambe nde oyo bosala bo siko bino bato bo nga na yeba kite nzambe akosala nga bo soki yope oyoko maloko na nga sina nzambe le ban zambé ndenini o kom sa phrase amou yenda ko peso gantos patenga na peso gantos de ke de ka kolu mu paske na na gantos ak sibinete ni zumbai